Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas Nakatia Masolo Yaba analyse Kitoko. To solo la nano fali poupa Ovo Arena. Namoni batebele baza ko sala bilobela ba commentaire yaba émission o ezanga mituna makolo. Bozo bosa na ke wana eza pays anglophone, eza pays étranger. Ezana batu bazolo ba qui fallait ipupa abeti mpiaka bat musu bazolo ba eza ovo arena mais po eza plainte ba comme ko loba ba comme ko benga ngo kovo do libandi ebeti bien etondi bien te na ngina tu na nga na za mutu kaka na sala ka ba analyse na nga organique pe o analyse vraiment objective na kende ke si les points na linga katina tika batu na posa natika batu ntamu laiba yo kangana kende na ba point sa sele puis na sale emission mukuse mais bien ya recadrage li susu pays oyo fali a beteli concert au Vo Arena eza pays anglophone eza pays francophone te bosa la comparaison pays anglophone francophone oyo fali a za beta musique plein sale a plus de 40 000 personnes fali atondisi yango na pays francophone na France lisusu Congo te mais na pays na continent lisusu to komi na Ovo Arena fali pupa asali fierté ya musique ya Congo ba Nigeria ba beta kakuna ba Sud Africa ba beta kakuna ba Ghanéen ba beta kana na Angleterre lelo toza na concurrent eza na ba sale typique te sale ya munene lokola Ovo Arena oyo ba bona boy ba betaka ba whisky ba betaka toza pe na kongole na biso oyo ate ko beta kuna asali pe plein tozo mona iza ya kotonda batu baza ko sala ba analyse bidon botali bango eza papa oyo ya tonto promo ko sala après 30 minutes après concert ko sila asali plus de 2 heures de temps ya live kaka ko contredire ko linga ko kitisa Valère ya Fally Ipupa. C'est que mutu oyo alandelaka Fally makasi na minute oyo faire goal azana ba actualité. Pourquoi bozo lobela yango te? To banda sika ko zonga na ba actualité oyo batu bazako lobela. To zonga na actualité oyo batu bazo lobela. Fally Ipupa aza musika na faire côté ma actualité. Côté visibilité. Kote ba baba nini ba preve ya makambo waza ko sala fere akoki jamais ko zala na donc fere aza na moins de 10% ya ba action oyo fali aza ko sala tokende to zonga to lo baka verite awa ezambo kalibanda on a besoin on a l'obligation ya ko soutenir ndeko na biso congolais et puis soki totali a part ko qui polémique ya kotondi sa soit aza congolais mais atondi si eza eloko tozo mona na ba Nigeria bazo mona ki fali atondi si ba Ivoire bazo mona ki fali atondi si kaka un congolais papa ya mukolo azo yo kasonite azo ya kolobake ezalaki boy papa oza fali aza na niveau ya vérité to loba vérité ngana sepelaka na musique ya fere mais faso fere fali pou aza ko revaloriser aza ko revisiter aza ko yemba ba musique ya kilelo mutata moko ta ko pousa na pembeni na ye a part inosbi tonto promo oza nani oza analyste penza te oza fan ya Fally pou ya fere gola oza analyste te parce que makambu nyoso oyu un jour vrai analyse ya koloba awoy jamais koloba makambu za ko bimisa un homme jaloux un homme aigri papa mukolo oza na incapacité ko ndima ke ne fils que un frère congolais asali bien un frère congolais asali bien oza ko kuka koloba kaka ke mutu atondi oza incapable quelle bêtise, quelle bassesse na age na yo oza incapable ya koloba vérité. Nga naza koya ko répondre yo te menaza ko lingana faire partie ya batu oyo baza na capacité ya koloba vérité na lingi ko faire comprendre opinion nyoso ba kotala nga baza la 10 baza la 15 ke
Koza la Congolais, tu n'es pas obligé koza la zoba. Koza la Congolais, pe koza la zoba, isa choix. Fali attendisi you arena. Fali attendisi ovo arena. Nabta o naza koloba. Naza ko sala émission. Boyebike, ba konser nyo so fali aza ko beta, eza ba konser oyo, ba kombata baza ko bundisa. Batu ebele baza ko bundisa konser a fali. Na meni choyo, soki ezalaki ke, makambu nyo seza polele, eza ya, ma, ya ba kombate ya kobanga te, nde fali atondisi, uvuare na koleka na ndenge atondisi lelo. Ba oyo ba kotondisa koleka fali, ba kozala. Mais faut que bobo sanate ke bango ba kotondisa parce que fali asi a komboli nzela a nettoyer ba kombata bazana ba kozala na incapacité ya ko stopper ba misusu lelo bazana incapacité ya kotondisa ya ko stopper batu tolo bela pe makambo ba kombatant depuis combien de temps bozo mona ba kombata bazana ko combattre fali est-ce que possible boyoki kom fas fali aza ko baisser les bras c'est un homme so botali fali Azana organisation na eza exceptionnel. Façon ya sécurité na ye eza exceptionnel, eza ki façon ki congolais te. Façon na ye ya ko sala makambo, botala ba spectacle ya fali entrer oyo na ovo arena. Est-ce que faire asia sala eloko abo ata ya 1% ya boy? Est-ce que faire ça la spectacle ya boy tolo banano vérité total ka ba concert ya fait rigola total ka ba concert ya fait ya fali total ka ba elichota na be total ka ba inosbi est-ce que faire ça la concert ya boy abeta yango il faut qu'on dit mamutu na tana ye ta oy mutu na mutozala kana tana ye tozala ki na tana ya tabulei tozala pe na tana ya Ya nani ndeko na biso papa wemba pe asonami. Papa wemba yaki na mupepe. Eske boyoka penda papa wemba za kuemba barumba lokola ya baluambu. Atika la kuemba bongote. Amemaki eloko moko ya exceptionnel. Oye pesa ki diferanse entre ye na bamisusu wana poa koma grand. Kofi aye. Abandi ko sambriye. Kofi ye ko koprane ke. Pona kozala exceptionnel na Congo. Ifo ko memeloko ya sika. Kofi aye na système ya ba texte et puis na ba rythme oyo ezako accompagner texte na ye aye ko comprendre que ko berce mitema ya batu ya basi surtout et ko mema ye musika lelo ka to parle de la musique congolaise on ne peut pas ko loba deux musiciens depuis musique ya Congo banda sans que ba loba kombo ya Kofi Olomide il a su comment canaliser art na ye Papa wemba ayeba kipe ko kanalize ari na ye. Tabula ayeba ko kanalize ari na ye. Ere wenge ye. Wenge bakabwani. Mutu na mutu asala ki nzela na ye. La persona ki ya si kanalize. Miziki lokola ba papa wemba ba Kofi Olomide. Se Werrason. Werrason ataso. Nengi bo batu ba finga ka. Luambo makade yeba ko yemba te. Baba nani ba madilu. Me baiba iko kanalize musique na bango na système mususu. Kofi Olomide combien de fois ba finga ye. Mais malgré voix na ye, il reste le symbole ya musique ya Congo. Na klanyo so ya wenge. Ba finga wera na ndenge nyoso. Me lom kia si kanalize musique ya wenge koleka wera zati. Na génération na bango. Après génération na bango. So to kiti na génération ba fali. Tozo kuta fali. Fere, eritier za yepi na kuche na kati kaka. To komi na groupe ya bango, fali a comprendre je. Atali faso ba papa wemba bakota ki. Atali Kofi Olomide. Ayeko tala pe kwera son. Ayeko comprendre ke mizike po kende liboso, inefo pa kozala na monotoni kongolezi ya barumba wana. Amemi meme rumba mena dimasyo mususu. Mutu abandaki makambo wana, eza Fabregas na barumba ya sika. Me Fabregas yeko samburye kaka na ebite soki ndenge nini. Me fali pupa amenteniri yango, ti lelo soki fali bakubazo lobela fali, se paske amemi rumba pe na faso mususu. Me fere atika nina makambo watabulei, makambo balwambo makiadi. Eloko ya sika izate oye kwa eksite mutu aloba. Wera bimisi, falia, papa, fere gola bimisi likambu ya bo. Ezate,
Ezate. Yango bozo mona ata soki fere a yembi ndenge nini. Batu bazako se bazako vante kaka mungongo. Me aksyo oya zako mema na miziki ezate. Amekaki komema nini regarde moi. Amekaki komema nini om akustik. Meza biloko oyo asali yango une fois atiki. Olia sali yango neti kache na ye. Meza na incapacité ya kozala consistant. Fere gola zana difficulté ya consistance. Mais fali poupa azana capacité ko tika la consistant malgré bazako finga ye babie eza monotonie monotonie e komi caché na ye bato bakomi ko ye ba fali na banzembu na ye marque ya ko yembela babie ki wana fali na génération après fali tozo mona ba mbizenyo sona bazako tepa tepa bazo ye bate soki ba yemba nini mais inosbi il a compris le jeu ayena caché na ye a imposé yango na ba texte. Apesi Afro Congo batu baza tout le monde est d'accord. Bozo mona batu nyoso baza ko yemba sima na ye ba jeune asika. Baza ko yemba ki Afro Congo baza ko beta ki Afro Congo. Mutu amemi yango nani Inosbi. Sika awa boza ko mitu boza ko mitungisa. Fali fe boza ko tia fer fer is akoma eliling ya fali. Image eloko moko bokaka ba shadow. Mais na réalité fali alekie na musika. Bozo compare mutu azana incapacité ya kobeta ba place ya ole fali fere gola atun tata olympia tondima fali abeti États-Unis ba sale ya spectacle batu bakota te meza sale ya spectacle fere azo beti États-Unis tondimi meza sale ya spectacle te eza ba sale ya fête ndenge moko na jibe ba sale ya fête inospia ke ndeke États-Unis ba sale ya spectacle. Nanyoyo fali basala spectacle. Il faut sala la différence entre mutu oyo batu bazako lingana mutu bazako forcer. Faire gola toujours suiviste azako landa. Pourquoi depuis makambo ya ba compétition e banda fali atika la jamais kolanda likambo fali faire azako sala. Mais faire mutu alanda ka toujours fali. Pourquoi bon mitu na soki vraiment faire aza danger. Pourquoi fali atika la jamais kolanda laye. Faire mutu alande laka. Fali ak en États-Unis yepe ak États-Unis. Fali beta wan yepe ak obeta. Me ye atika la jamais kobanda. Un homme c'est l'homme qui ose. Fali azako ose. Faire gola azako yane timwasi. Après faire fali pou pa azako demistifier loko. A demistifier comme loko pamba. Ndeske bozo mwana faire pe azako ya. Parce que moni ki komi na facilité. Pourquoi faire azana incapacité ya kobanda. Fali a beta ki deja Manchester. A kine na Manchester a beta ki. Lele komi OU Arena de deja concert na Angleterre. Fere a beti wapi. Po fali a beti OU Arena. Ye pe alo mingape na ko beta OU Arena. Eza biloko moko. Ye akoma suiviste. Sika soki bo moni ke fali a beti bien te. Bo pe prouve biso sika na ba evre yo fere a zo sala. Peye francophone Abidjan. Faire a échoué concert na soki na Sofitel faire échoué ango foko loba vérité faire il a échoué a komi na niveau ko bonde la batu ba yemba mais bota la concert a fali atika la jamais ko loba please bo yemba e pesa nga force ça c'est quel basse so faire alo asalaki mais fali batu baza ko yemba na banzembo tuzolo beza banzembo ya bêtise. Batu baza ko yemba yango, baza ko linga yango. Falaza obeta miziki ya kilelo, lelo batu balingi betize ya pesi bango betize. Fera za ko beti pesa batu betize, mi batu balingi betize na yete. Apesa batu troisième doa. Kama sutra, banzembu moko ya esanite ya grave. Me batu bakipaka yango te. Me faleka na service, batu baza, nani mutu alinga ka service te? Naba oe baza ko kritike fale. Basi na bango ba yemba ka banzembo ya service. Bolinga te ba verite ya mwana. Oke ne koloba yu arene simbite yu arene za. Papa, na peyi anglofono kende ko kompare ba makambu na peyi francophone. Mutu nini akenda akobeta pena na pena nini na da yu arena na ovo arena ya anglofone. Kongole nini ya beta. Tozo na kaka generasyon ya fali. Nani mutu akenda? Botika ba bêtise, botika ba veri. Soki fali azal lelo ko sala musique, akomi lelo accepté.
na niveau international, c'est parce que ayeba ki ko canaliser musique na ye. A canaliser musique na niveau oyo, mutu nyoso za na curiosité o kende koyoka, o kende kotala ye. Bango yo so bandai carrière na tamoko solo. Botala si le point de vie ya ba visibilité. Faire za wapi nombre de vie na ye za wapi. Fali azana 1 milliard 500 vie na YouTube na ye. 1 milliard. Faire azana combien? Vous savez ma comparaison, mon bidon. Fali a kozwa disque d'or nan zembo ya likolo, tolinga ta kozwa. Fer a zwa nan wata y loko moko te. Mais vous avez comparé na moutou. Musique ne bat baza ko linga yango te. Ce n'est pas parce que moutou a ba nombre d'abonnés et belendo kozwa y loko. Ezande batu ba linga nzembo na yo bas télécharger. Mais Fali, batu baza ko télécharger ba nzembo na ye. Batu baza ko streamer nzembo na ye. Batu baza ko somba. Na peyi na biso ya crise oyo. Ba communauté na biso ya crise me batu baza ko se dépasser baza ko somba banzembo ya Fali. Deuxième personne donc na Congo ezami bazami balé bazami satuté. Après Fali c'est Inos B. Après Fali c'est Inos B. Soto zongi na ndenge soto longoli bango mi balé to tiki fere na in na héritier. Héritier azwa ko lia Fali e fere gola na musika. Bota la banzembo ya miange mi démon. Bota la premier album ya carrière d'honneur ya Héritier Tanabe. Est-ce que mutoko comparer banzembo na banzembo ya Fere? Depuis Fere abanda ba banzembo na album soki combien? Mais Héritier na deux albums. Oyo banzembo nyoso le ki banzembo ya Héritier ya Fali ya Fere gol. Tolo baka vérité. Ngana ko kene musika te na zolo baka ba vérité oyo ko soa mutu italien mais na zolo ba vérité. Awa, eza place ba vérité. Soko kuka vérité te, kende na yo. Nana kutika la toujours Gilmas, mouta ba vérité, ange de lumière. Bye.